Nyambe Nkami Yesu Kristo oya lokisi ngai nalogi etumba ye tikana yembela masiya ye mobali le tumba ye mwana na patelo sako nalogi etumba ye tikana yembela masiya Sadafo bien comment fait-il Bala tu m'as dit vous avez remarqué Sadafo n'est pas ça Sadafo tu vois aux 8 ans il y a pour penser au makambu na yo nous te voyons tous lire hein ba des autres ne rejoindre ba retard na ndako yango ene comme ko penser ngo hein après avoir tout ça ba buso ba na yo comme ko vendre na table à manger ko penser ni ba des autres nyonso cela faut vraiment ko sala a ko penser ngo na kachanda quoi même l'université la fois passée à l'université bah bisanga ba des autres dans ça là et na minute ko tozo lia mais yé atiki biloko abani ko penser ba buso ba sala cette fois-ci en fait miel s'occuper na yi soki ko s'occuper na été na une décision moko eza point final pour na Sadafo bazani ba eta zayi okingai oninga teke charge wana zongela bon yo ke musingo Sadafo nini esala yebisanga no ndito tikaninga nayo na yeba no nini esala yo okoma boye Sadafo ngana na on a petit no o manifestant mo a so ça petit ko s'assembler au liati donc vous avez chaque fois baluba changer comportement oyo kininga lobi na minute to mozo sa mabe ozesu mwana biso to kominde yanga ngape kwa mama no linga to kusanga soni bongi sezaleli no no lobo na posa tina zo ba problème na mbana mtando lia akata petit ne pona yo Sadafo yo komina tunne yo kumi to au sanjo no buzoba o sala Sadafo pardon no bonde la yo mama non posa kinya ko fingi sa famille na ngati ko fingi sa papa na yo te o yebi na libo azali tono loba no ko sabota ngate na posa misu etalanga Sadafo mama no loba yo bayenga mama na bayiti mo lo ke o bayenga no loba no bayenga sambila nzambe mwindika papa bina ke na kanda bongo ezala kaki tike mais so ezake e continuer yonga na to yebana bon ça Nanga la meka mpe kosola nayo ona makambo leka la fois passé na papa yaya il faut yeba ngondo zana ke papa bota biso ka biso mibale so tozangisa papa kimia na âge akomi nango oyo toluka to perdre ye to toluka to zala kanaye yaya papa zo biso makambo ne ya fiza ya kiawa ba betizo ya fiza loba kiawa yo leke donc on meka pe kosola na papa on maîtriser ta papa ya poka yo tomboki lisusu makasi ko leka ko tatande ya fiza ya koloba en plus au parvenir ko sundola papa fanzi au parvenir ko tika papa na kiti osimizela okei pezo benga yo o saboter papa yaya on est tout papa wapi si Falon donc tindinga na tiki cabine nanga na juna remplacer Diego bisala sali langa na cabine kapona ya na yo ka zuba ya fizi ndinga kusala ona mama papa ngala mwana papa na kolonga mwana papa te papa za yanga lelo ata na sumeni na loboko akata loboko ti comprendre il faut la paix à jango sala makambo ngoti na age papa komi na ngwana bon Falon na ngina ebisa ngai moko déjà j'étais tellement dérangé par rapport à Mamoueli Kanaki. Et naibiki na sola na papa. Kandi na lubaka zayanga na sola nae. Mais na ngina ebiselo komoko. Omonika ka ba blague officielle meme ngo tina ndaku na biso. Ngai ya na yo. Bo préparer mbongo yo na absence nanga.
pour que bimisanga na prison et fiser famille na ye ba préparer neni ba kotika ko na morgue pe neni ba bimisanga ba to kundaye o ngana sala fiser donc na moni elekela na bato ya grifela na ni mwasi sada fo mwasi ozo ganga no mutoko to yoga ni lazate ya poka moni erosa makambo foye ba makambo nini ozo sala to sala ka biso mi balo yebi ngo bien na papa makambo ozo sala olingo tia papa wa mbongo ni amalonga oyo lobaki baki babalanda na prison na o biso to tika na ngwa ebi na ndako likonzika yo o aluka ka pale sa biso ka yo na bibo nga fize asuki na ngati ngani nazana na kote mamuko moko te na make papa fize to mama fize aziza kalume ata mukoloti mais fize ameki kozi ya et pas papa na nga komaki siko yo ebisanga ke mbongo ni je vais me charger de tout ça comprendre onga lingeza ki na ndako komba fize tanga mati soto fala to beta masolo msusu to beta masolo fize te to beta masolo mwana na pe o sada fote eloko te na lingi ba masolo na ba mwana mibaleti ponga ba koto na kendara lelo o fize ta mso akoma ngoti donc obetela nga so masolo fize te j'espère qu'il n'a se fait comprendre ya boka makamone za ba bêtise po yo tele makabo boyo beba na fize bo na tina ba niveau ya fize zo kana yo zo kana ya fize po bosani comportement nini penza oyo komi na musadafu mama boyete moninga pona zala oyo na mibenga malelo pona respecter ba poti o baba ndolo bana bando tosa yaya kokasate loko tikali yo moko donc omi mona ke so na sali nyonso ozana o manfu po ebike ba bondela ezani tout lien na table papa non on lomba donc on saboter au monde et l'autre on a ni nyoso wana oso selanga c'est que ngai na bondela yo ngai na yebi ndenge ni te ba edika mona oyo sanga so nyoso wana stalo na oso selanga ke mielo ebi ko edike mona te mielo moni ko bondela mona mama nini mabeni onga na sali to problème ni oyo zanango nga mama na okoko yebisanga te soki mabe yango eza nini sadafu pona obima mama zoba et pas papa na o aomona ke ngandi no tindo na mabe et pourtant yo tambola ngati oyebi ba ntina no ndenge okenda so za na problème ngana ebi mwana mwasi azala secret na mama problème eza nini pe no mono mikolo sadafu zani ngozala te nzanga na problème te na zabi zaka ke papa ndenge lobelenga wana sipile na wana motema papa na oluba yo sepe na mote ya mabeni na ostalo na lubaki papa lube mabe après tout naza petite fille na comme jo grande fille na mon ebindi na omeni vie na ko ça que papa zaona ndo ganga ndo luba maman j'ai pas aimé do yondo zana omimoni okomi grande fille maman okoma grande fille mkolo koma na ndako na yo moko ya libala omingani na fane papa na nde omimono poli tandis que comme noko sala fo no luba po bandi de akoloba mabe o bandi de akoloba makambo ngono sepia na ngoti nde oyo moni yo loba ke papa mbara suka papa lengi bolamu na papa zoba te amono na buzoba encourager mbala suka ngoso mosola na yo o loba ke papa yoki
Maman, na comprendre nga déjà parce que na âge na nga oti na nga na ba na comprendre ki bolingi na singa te yango boko ngol ba na tinjo na libala te ndenge sada foko budenga te o mwende mozana ndako o mwana nyoso biso to loba ozana droit yo yokango o mona mukolo te non maman na comprendre nga déjà ki bolingi na bino esunga te yango boko mosanga nyoso bo sala nga mwana sada fo ebi mo pesa poso seka e mo pesa poso seka soni na so za poso soni e zongela yo mukomoninga na pesa babuti na nga lokumu lelo na nsa o na zani so lingo pesa biso soni yebo yoka soni yango na yebi sio kako Moda Réglez toujours l'icolo. Et désolé, là toujours bon. Ni netikali ya osala. Ezaka kelelo. Ngulu alinga bima aki mandako aki osaka na poto. Et lelo za jour oyo ba ki obeta nzete to ki bota na nzoto ya ngulu pas comprendre ki mbongo ba pesi pona ye. Moda, tu sais combien de fois que moi j'aime les sangs. Basala nga na l'esprit ya oboma bato. Les jours bazo ko bota ngai mama na nga akufa. Ne na mona aliweza goût pe bilei nanga. Pareil, ça c'est pour toi. OK. Lelo ndi a okende. Et bisto ko tikate moyibi moto atina te moto passa kende pour mbongo si to consommer. Merci. C'est taille. OK. Yo lo baiser beleti. Oya ko lo baiser nde usala nde makila. Voilà. esengo makasi ndenge bo répondre à l'invitation na nga et choquer nga makasi visé le number 1 apocalypse ba masa na ngai nayebi ke mbula ebetaka mpe esilaka elo esila te bawela te nesabi nango mede fois likambo esila na okima te oyo eleki kovanda kosolola ya te nanga posa tina na otunaka ndoto oyebaka yasalaki boye oyo alobaki azonisaki no ya na importance tene tovanda donc oyo aza na raison to nini donc ya na sens te oyo nga alingi na minute oyo ezaki réconciliation kotala mosika oyo biso outi bapasi oyo tomoni siko loso tokabwani mon frère même ba 100% nyonso toyaki nga bwa 5 bagene atina te et ça bango passe comme on a que des 3 lions ya biso misato bento vandi boy do marcher bien ya tout ça mambona c'est comme ça na toi mikolo comme on a biso to discuter to sona ka ba mubo pour na moi si donc hein et ça vraiment propre Indeed. We big so moni nga na 8 ans ya fan na ko peso matoi c'est parce que yo amasa na ngai monde to vandi boye nga rekoneta yo ndami na ngai nga ebage muto msusu to ala ne ba masaki comprendre fise ko babongo te zela yo lobi mon frère o lobi o 8 ans ya lobanga na yo kio tika nga pesi go na se défouler na se déchaîner bon ça va lo nga la ko wela sadafu na mutu te wana marque de zela masa calme puis tu en as marque déposer na ngai comprendre yo nde sigo yo faut soit taille au conseiller ande bano yo ya na bango bazala pembe nanga comprendre so zo bana mo boyi na bango bazala pembe nanga ba se contrôler te bolinga bano bimsanga lo adversaire na omoni kabino sala kana wana forme longa tinga ko benga même na minute les amis de Monaco na mo basé na kinkoli ba pesa nga makambo staff yo shad na niveau livulu ba pesa nga makambo kebayo ngana tsaka okeba acha okate pona muzo wana problème akabo yo fansinga na mwana kwando sakana wana problème akabo shindi tsikana ibishelo mo ngande na za yo ta sada failoti petinga ko bando sakana bana lelo ti lobi olangwa yo te na ibiso yo te petinga omoni yondo za wana tikala ibishelo bana lelo wana famille omoni
Na memo yokutana na loko tendo zaona yo na esa ka keba wane loko fize wane loko sala ti apondio ngana ba ngana na opeta yo tala ngako beto di morote bato akotango mo ngana nabia ngana simona na opeta yo nabia mama tala yo ngo bisala bona mwasi yo bisala bona mwasi nga pesa iba ba ando ki pusana yo ngala office tala sebo butsa chibo sako yo apoka na prometo ngala memo musika nabia esore me mama ngala boma yo soki ba petit na ngala bazai ro ba petit te ba maite balani ngana biso ke ngana na suki sao merci je la si yo ta yo kana komazoa tango na mtu na yo ngai na aboy na konta biso sada fo mwasi na ngati wano sali bio soko dem no na de wano sololi yo ngana biso tala na oli musa oh ya nana pale o comprendre nga ko dimana di ba parcours na na pale so aussi la biso ena kiol mo bu kende ga yo apoka yo ko kiol yo benga yo oh fize ni ngala woni ngai na zero likambu ngai na memelo ngambu to mama bosali omoni oso bano sangisanga na biloko ya mabebo e tala botika mambo sala o sada fondeni aba pesada bondeni yoka pesona ya poka yo pinja ndo vanzi esi yo moko ti ozozwaka tana oyo ozwaka numero ya sada popo na obengo oka soni te kana mwa kabine oyo oza nango nde yango yo oyo ofutela sada po transport to yo letela sada po oboko ya sada po boni bo ta yoka so sada baza mwasi ya camarade na yo fise mais donc on nous obéit ça n'importe quoi il faut dans la simozo ngam bon go quoi poka yo bien mo balo ko te mana sada akani siku tozo ebisanga ki apocalypse ozo pe courage ya obenga ngolo bali na bengi sada poka na lobby parce que bengi sada fa yebi nga ko lobby la yo ke bengi nani yo benando te yo na te ya sada fo boni go sada fo amwasi yo sada Apocalypse. Donc tu n'as télé mis à présence dans le béloté. Donc pour la yomo on dit. Bébé, je t'aime. Et avec bébé sous bébé. Attends quand on a profondeur na thème na rappel moi na député té. Mais na kolinga poka. Olinga te bongane na olinga. Apocalypse. Apocalypse na mani yondo zabo. So yo continue kana sada ko la ki sayo. O ki na yebisi yo. Yepa. Osani. Osani ana nte baba na yo. Osani. Osani ni poka. Je sais pas. Oh là. Je sais pas ce que samba na ngawa. On a place au samba. Samba ti, samba na bina mikio. Ngapi nande na bono kuta na. Mais yo loko mikinga no laki. Sadafo ilo monga ngina bisao. Omena ngio chana mutu na yo. Kinga apocalypse. nandimi tiki yo mtuko selo kama wana nandenga na yebeli eko bandeni yo tika pabini oke tiko te apoka oke panza bilona est-ce que c'est normal vraiment est-ce que bigi apoka za kamada mobali nayo non nako ngana nako sepelo kama wana te osali mabe oza vraiment totalement na tort parce que apoka za mobali okomi tina point aussi ma apoka na nzoto ya normal te de ce que un jour aussi manga pe na nzoto Moni Simba il faut qu'il y ait raison babilo kono et là on a condamné parce que acte au c'est-à-dire que panza biloko naï et puis on touché dans nzoto Indrid na di bon matin na ibiso apocalypse na sala qui en parce que j'en ai assez tu vois apocalypse de grâce à que se comporter pas nanga papa apocalypse qui dit non na ibiso ça poka pe ndinga za ndi butambola je sais pas si dans ma ndingi bon excusez-moi pour les termes tu as ndinga groupe na bi apocalypse a oza kolinganga et na
apekisi na ndenge nyonso to apocalypse o comprendre ngakati na longo makona na kipa ba apocalypse. Est-ce que tu peux imaginer que papa ba apocalypse a sopelanga mai pour ngana yopesa rapport ya comportement mwana bango yango na sala ki yango parce que na lembi. Écoute d'abord noki oloba ki lomo ok apocalypse a oza kolingao eza moko ya rumeur o eza ko circuler o lelo oyo entre nous tona kimiate. Est-ce que obi ki apocalypse na faisait siko ba yo kanate André on linga expliquer on dit apocalypse a olinganga yango moni za raison iseli ki ngana faisait to yo kanate pour na apocalypse. Est-ce que André zano tona part na ngako na mutu na supporter trop nsunga no sala pour na bolingo na nga faisait lingi même pas pour sentir bisunga pour na apocalypse André zata na part na ngako. Pourquoi apoka comprendre ngati pas comprendre nga fizo sentir ngati fizo bengana ngi pan ba appel na nga fizo ya mbango te pour na apocalypse. Mais André okulu kila nga solution te pour nga monde na bo solution tout non luka isimba na ngoti. Sada na ndio malamu no lobi omoni so na bengisa ki awa pa biso parce que na yeba kitina fize amasananga si on apprendre nga kutu ke dina fize bo solate bo obeng ba penote e kamusinga parce que hier nazaki na fize alobenga mambo bele pona yo. Est-ce que bigi fize en studio a préparé l'album na album fize beta na a des chansons embi na kombo na Sadaf fize linga kayo peut-être que somoni fize aza ko se comporter na ba manière wana eza pona bakanda ba mais ngai na ko biso fize linga kayo ya makasi yo sarana te. Mais pardon non ibate soki fize na non ba yokana ki basala fize na non na linga fize naza sikte ki eloko na kusalema sinon bano boy parce que nebi fize nebi apocalypse mais pesangata lelo toza mercredi nebi ke lobby elekati lobby jeudi elekati na kuta na fize non so na fi parce que ngane betik na fize boza na baranki soit bo solate na ba monter parce que tu suis na fize très bien asobita lisona yo azoyemba kombo na yo c'est comme si kambati donc non sola na yo nyoto elekana malamu ona ko biso eza kaka garder maîtrise et silence pour l'apocalypse qui peut soit apocalypse tikanga mona ko s'occuper na no lukai no ko soane na bindeli ngamo na memela donc ndé olobi tu as totalement raison mais procéder ndé o memeli donc ememi moi mabe mais non évidemment surtout d'accord c'est bon ngape nazo ngena soana pour no bimana kende kota amina ngai ici en Bagara l'homme selon lesquels il y a Benita Nzombali donc tout bimara nzela moko na tiko ko zota mutonga na songa. J'espère que mutu rappelle du bad data musu et non le na c'est bien vu que na ibeki na saba course wana c'est bien. Papa, ngai mama naibi ki nasali bato mais so moni pendant na vandisi yo eza parce que na suite décision on a préféré ki amekanano osama mususu pe libanda Kinshasa. Ah déjà ndenge na osala makambo na ndenge pe ba trouble côté ngana ba mistananga et faciliter nga penza ti na continuer à vivre awa na kati ya Kinshasa. Wana siku uche sérieux apoka tala kuvanda tulali tulamuki ya kulubali kamba voyage bo uzuli diango wa yo ndengu zawa apocalypse kuliko kende mubembo tolunga kisasu kende mboka msusu okia kusala ni papa mona mobali kamera awa nazaki osala mama kabine kuna na ba camarade oyo ayebisinga kite kuna akopa mafuta ezaba masangu na linga kinanu mboka nini yo zoke ozoke mboka ni po uzulu bakana na zo voyage uzuke mboka nini kanake matadi matadi wapa kundukuluka na mubulo yo zana ngo na luyenge yo sana kuzu vivre na kisasawa ukuzwa mwasi le mtu ya muninga yo sa utuna ome mango na mboka ba Kongo matadi hapoka yo umela mama bande kuno bazawa na yibisa bango na boy na memangambo
papa na une décision qui na construit vie mususu asika na tiki na ba mambo nyonso na acha musima mukongo na keno matabi na ta mambo mususu uza siri kukende nukuna uza ni loko mwa mabe kusala tena mboka bana papa yango na zala na boma relation criminelle tondeno ke partout na banoke na tika na sala ra mabe ngana kuluba lisusu eloko te nazo boya bandeko na yo ba Frank Ngwela baya kuluba ke bakangala machine bali bake tata apikisa ki apocalypse a voyager mais awa yubi misi idée ya voyager apocalypse tiana mutuna yo tala le gouille je suis le petit gouille ou doigt de la jeune fille et de père de famille oza mutu ifo iba kusutambula na mukili oyo kumema makangulu kula te yondo simbi mbeko na mboko nzele ezali mulayi soko kukende nga tata na lubina sukoli maboko nazani loka kulubate omitambusa malamu na ndengu za kukende na nzela wana papa yo sukolo maboko nga na yebisa ke po lobate ko sukolo maboko na yebisa ke nepo opesa nga lipamboli na feke na kenzele zama nazubanga kumana lukula nani ale muloto ndo tika na chukubo ekiesko kere kota mingi lokola za nzela yo lingo kende na kimya nga tata na sukoli susu maboko tena lui kende na kimya mais eloko ya mutu mwasi ya mutu soko lingo umela na mukilo nde sala biloko wana Oui, entrez. Mais arrange-toi, Naval. Premièrement, j'arrive sur le en plus, ndeni yo okozanga soni. So, ça ce que bila ya babuzo batu oyo sali. Tala, petit na ngai. O emilenga na ba niveau tout. O penga valeur ta. O teki personnalité na ngana ki bobali na ngai. Donc olingo eza lisumu. Kotombolo nde na komisa ko mwasi na ngana présenter au partout na memio na livolo staff yo shad bamonyo. Naza bololé. Na kotio na livolo mettre lema amonyo. Pacho comme les amis de Monaco. Na bizarre. So lelo. Donc yo mo beno longono na ndaku na bino avec beaucoup de courage. Kolaksanga ni. Yo mo autorité na mboka oyo. To chez bino boliaka bien 8 fois ou bien 4 ou bien 6 fois par jour. Fils. Et titala. Mais yo non. N'habite sous ma béni au colimbisa ma fils. Mais limbisanga na biki peut-être naza mabi parce que l'andimaki que ça relation apocalypse. So tu peut-être donc ça veut dire que oza ignorant ya mambo tuzoleka. Sadafu. Tangona mutu na yo yeba ya ngope. Omoni mutu anunaka mais souci na mutema enunate. De plus en plus raisonnable, ils ont existé toujours. Maman. Nazwa ta ya kolaki sondeni na lingaka. Mais arrêtons na mona elo monte pana. Donc on a eu ces alagues. Naza vraiment catégorique na ba décision na ngai. Fana oshibino, ngapina fana nene na ngai. Ba makambo etikali wana to tango sima. On va prendre maman. Non yibati. Lungi donc fais esquisser ngai. Tout beau ça les passo liki no. Na lection ndini ke na lingai. Ils bêtises nanga no yibati. Même papa na ndako comment on remarque. Fais absence non la vie na fais na kokate. Donc yo siko d'après yo ya yo nde na vie nanga na okoka. Mais fais le ko kokate yo liki déjà tout beau ça no. Marie-Louise Koutaye puis n'a expliqué ma caméra sur pour n'anga mais on comprend ngati. Na benga tout ba copine n'anga tout boya mais on répondre. Oui puis la fois passée, pardon. Oui puis la fois passée, ceux qui na boya ka peut-être ko recevoir yo ndenge boya na ba profondeur na la monter. Moi ce que nous tout tikali bisode. Donc
imagine toi que toi na kata jardin de yo Eve na ngana Adana. Donc na bosani le passé. Na bosani le ngana to lembo meki. Ça veut dire que ngai na part na tellement na omidi. Mais excusez de ma part aussi. Na s'excuser na bongisa ba erreur na ngana surtout na salaki. Ça va ndeko. Merci chérie. Non bien. C'est quoi bata au plus bando mona. Alors mon téléphone. Pour ça la téléphone pour la ou soit on va posséder moi bloquer na WhatsApp na yo. C'est ça ko lokati ki oluka lomso bloquer na WhatsApp na yo. J'aime ki ndinda komelio. Vu que mona ki dema kambu na ngai Noéline déconne comme le même. Olingo répondre ba copine na ngati po yebeke ezama bi. Na ko boya facilement téléphone c'est le temps de la fin. Na continue tina lola. Yo tikali pa ba ange gardien ngaki fana lo bo batata. On a ça ça va chérie. Ya mwana nyega ke tobosana. Donc pour ça ka bo nyukul molimo na nga no ki na olia ti kuna yo. Ça va. Ça va bien chérie. Apoka, yanga na show no di vraiment loué na una tempo na. Moi, istana bingio. Obakisa obi pe nganga na bengio yo wana cabine mais obi pa abatu. Ah, yako yana nde na bino, yaka ndimo mwa menize boye mwana nda una kitsa bien ti. Ya sola ngalo ma cher ko sauti via kitoko. Ndi mwana avandi lobi na mama Cynthia Bisala. Na fandi na kiti banda mais il faut voir mon cher. Ah, donc ngala biso ke ngala ko mata dia world. Bon, mon cher. Ngazwa raoli sous amitié. Pour ma famille nanga. Ndenge mona zwaka Diego Bisala, ndenge pe na mona zwa. Usulula. Bon, mon cher, sona bengio. Juste na ngana bisa ok. Ndenge na changer na corps. Bon, pour être clair, nous avons voyagé. Nous avons na okin, na betato, panza matadi. Puis mon oyebi, on tenait ma caméra na physique, donc vraiment on s'est senti coupable. De déranger moi, Nathalie Suko vanda vivre awa na physique, comme on a sadaf, et comme ça là on a déjà sonné. Donc yango na décidé qui na voyager pour na musika na ngona meka lisusu ko créer lisuma musu ba relation musu ba couple musu mata nini et boti na nga donc nous raisonner vraiment boy et ça nous a plaisir nous biso le moment mon frère physique à mon na biso mais non c'est plateau ça mon boy les obligé au voyager dans 2 ou 3 jours tout qui ne tout le cas physique to vandi to solo li. Donc quand yo moko omoni ki oza coupable et ma bête okosango to kosango dans les miables to sololi et non mon frère tala mamone le kaki donc et ça bien au lieu que ça OK botiki côté ba rankine moté que ça bien té mon cher ba na zwa ki vina temps à réfléchir c'est yango monaki na kena so na komi na obenga physique par téléphone. Pour na kokuta na physique on a raisonné a bon temps to lekisi na physique c'est nga so dona kokate na fanda na yebo tamie na binga na téléphone tana koma to sololi wana tango na kozonga ndi na yiba nini to kutana tana. D'accord naka nesengo na ko message au pesinga dans ce qu'on a bengi koko na nga bobo na Italie dona tante na ngai et ça ba mon plaisir mon cher sona ki matadi na okite pour na sonde ntina ki na ki sakop to na ki ba kopa masango na mafuta mais eloko ngala osenga la yo mon cher yo andi ko na ma jota na sima na nga ya ko ibisa fizi ba esquisse na part na nga pe ibisa sadaf ba esquisse non wapi na komitungisa te paiement le quoi bébé na bex donc c'est senti le roi donc pepele ko le gata chasser on comprend non betango dada no sona ba mo apocalypse lipuku nzenze la pulga moto na te Cosa Nostra musée au sololi. Chérie bolingo yango na te vuni no yembela wana chérie bolingo faut ça la
moi ba nuance c'est ça la bien la musique ba biloko wana. Anilo. Biloko wana ndi peut-être esembo la kanzembo. Oui biga. Ba mise ba travailler na ba parolier. Donc ya yo bena osala nga ba bien. Taka ngamona zana coach no penda ibenge na coach donc nzembo na. Te yo ibenge na nga te yo zika ngai. Ai wow, kando lo beza ka. Yo kasi ko parler cela. Chérie, kotonde na te likolo to. Te selongo mo likolo pour ma makasite. Chérie bolingo. Ya mwana pour moko na sepela no rage so na laki su eloko mbala moko ya mibalo kangaka. Te yo kene no ngala lando na se. Chérie bolingo nanga. Fuba sa mwana nga wana ayoka vraiment kaza bolingo na yo penda yeba ki olangwa e. Chérie nanga. Yoza bolingo mingi na lelaka yo natina. Yango na lelaka yo natina. Yo penda olangwa sadafu. Quand on parle de nous, on va s'appeler. Eh, Passou. Ayo apenda solo Congo. Sadafu. Anilo. Ndekonde. Bon, maestro. Deuxième. Na planifié na manzele. Fani sana masolo na mera. C'est ton vidéo na benga na ngai. Saba na zelo ka okabenga. Ani love bofola. Ça va? Oui, mon ngamo personnellement né na boye. Masole na type wana ya arranger wana. Fala akoma mais aipsinga bi azumwa contre temps. Donc na changer. Tout ça non pour place au moment tout ça. Yo obanda na moi pa petit bolingo na ngai. Moi so va na moi déranger même quoi. Yango na aller na besoin. C'est possibilité pour le gars de fils ça c'est pas mal pour la fille de maman na imbio makasi les gris na imbio donc na ko passo la bakino mato voilà chez ça c'est un peu là il y a un problème pour les mots là donc na makambo funa sana ici na moyen que là tout le temps le samedi ndino comment na kanti on a super je n'ai rien. Bon, ça va. Il y a les juste elo nengena sola non. Le roi lelo toza jeudi rien n'empêche. Non, c'est la gati sambia na peu musique à part ça. Non, c'est bien mais yembi la pendi mbongo on yembi na yo quand même. Oyebi elo na lingana sa ela yo. Elingeza lo wa surprise bon. Le roi la yo boye sa surprise kana passo lo ga lito ibanye. Mais oyembi tamo mutie pour. Muti ke motiver nga le samedi on leti da ça 50 ans la cantine pour bainde. Ayo sadafo ayo ndekonde ngana lingaka yo ayo sadafo ayo ndekonde non ko ta déjà banzemu wando yemba wana kiki chérie te oza nzembo asika na okola ngo eza pe parmi banzemu na ngana ko tia na disque c'était pour finir ça single mais na mon ngana mema ngo gamba mo elo mombo ya 5 titres na jeudi pour ça moi bien OK tout ko te kana pati ça va problème avec tes malades. Yagano. Na bien. Yango ti nzamba tinda kwa moki. Ataya ko ndi bataya. Kayo na taille kayo bien de longues jambes de manga mabeshe. Tukina. Songa mona ndima te boro ngamona contrôler ngo ba nini donc. Na linga kuta te filtre kuta te. Boda, où est Marcelo? Où est Marcelo Boda? Oh. Alors, comment on a c'est comme si beaucoup ça va dans moral à aigle. Moda, où est Marcelo? Malade. Et on comprendre que Marcelo a commencé à se comme ça. Et dépression, oh, bolobaki, vous avez décision yortika ngai.
Et Marcelo, alinga simba place simba te. Je suis le troisième dimension spirituelle. Je suis aigle, le véritable aigle. Moi j'aime trop les sons. Alors, ce qui Marcelo, mon honnêteté, c'est toi. Tu vas payer le pot cassé. Non, aigle, non. Aigle, problème Marcelo, c'est un problème d'angati aigle. Et n'a averti Marcelo qui a quitté. Et Marcelo a yoki ngati aigle. Non, pardon, aigle, la bonne nuit. Gérer à Marcelo, na Marcelo, yanga nanga. Et maman Marcelo, ils ont conscience. Ta gueule, toi! Mais yo zandeni. Comment un criminel a dit que problème mon ninga est allié? Et bon, Marcelo a tiré ma plan. Pourquoi? Boda. C'est comme s'il y a un problème dans ta tête. Hein? Mais pourquoi un vrai criminel, guerrier, soldat makasi, oh beta masasi kito kwa koku famwe. Et à quoi qu'il n'est qu'un besoin à couvrir sur pali, moi soit que tu as plein yo, au lobby et pour ma Marcelo talioté, tu te sens à l'aise, c'est comme si et yo au CP là-bas lukanga aigle na yo. Non, c'est bon aigle. Nayoki. Et peut ça charge n'est pas là. Et ngamon a vu comment on a encore retrouvé Marcelo. Et confiance. Désolé. Marcelo, pas un bébé joueur. Nous sommes aiglés. Toujours aiglés. Et il mérite de la charge à Marcelo. Laisse-moi, je dis. Et Marcelo, nous avons kangai. Et Oyoka et Bimbine et Tika Libanda. La télévision oyo lobaka siki babomi mutu bati publicité na bango ya TV eza mpona nga aigle mobile. Nyambe nkami Yesu Kristo oyo alongisi ngai nalongi ye etumba ye tikana ye mbela masiya ye mobali le etumba ye mwana na patelo sako nalongi ye etumba ye tikana ye mbela masiya ye mobali le etumba ye mwana na patelo sako nalongi ye etumba tika tobidela nyambe bolingo ye mobali le etumba ye mwana na patelo sako ngai nazwi ntina lelo banda 9 mois makila na mai esilaki ngai kasi na bolinganga na utie ezalaki pasi mpo na ngai balingaki nga na beba ye balingaki nga na kufa ye makanisi na bango ezali ya nzambe te o nzambe nde bolingo ye nzambe yo malamu ye nyambe nde